Événement du hors commun. La visitation divine. Jésus yemoko nakata œuvre nai. Nakata feland. Batunyo sobazana zinga zinga. Oye yakate silikoya. Une grande trompette. Et si biti na bato baza zinga zinga feland. Batunyo sobazale ki kolela. Le 26 mai. Le 27 mai. Des grandes veillées de prière du hors commun. Oyo zambe yemo kwa zali kokita. Pona ko bongo la kolela na bino. Et si kanini milulo yo ka fuma milulo ko salem. E ko zala na église Aki Arch. Sur Watise la Kantu. 8A. Jarvin Pan. Debisika milulo wane ko salema na felante. Yoka numéro contact na biso. Ezali 035 84 65 73 79 28. Numéro moussousi en contact. Ezali 00 35 844 33 66 072. Tozana ba pakolami. Oye ba kote le melami louluan. Tozana pasteur Julien Walesa. Tozana papa Delphin Moulamba. Tozana évangéliste Pecho Pachola. Enasuka. Tozana maman Rebecca Walesa. De bilombe oye. Ba kote le melami louloulou mi baleo ya boutou ya ma bonde. Boutou ya ma bonde. De kokola la pongite. Zamo Alessa. Asale. Charisme.